Mwana mwasi azalaka nzoto poussière wana. Cynthia Kapashi a moto akozwa courage ya koloba ke Feli azali mobali na ye. Ozwi mwana mwasi oyo akuba wana, aza na Afrique du Sud, aza na Joburg kuna, kote babokela bato bambasu, kote babomaka bato, bapasolaka bato bilongi mikolo nyonso na Afrique du Sud. Jael Show asali voice mo bazomibatamisa na se, donc asali voice elongi ye kosala maseki na minute oyo na Karine Mokonzi. Ngai nakozokisa ye, akozoka makasi. Karine, mobali na ye Tigre Feli, qu'on se dise, mpo baomona nde ekendele na baprière oyo ma Charlotte abondelaka. Karine akokota libala yaka, tovanda te sedola yo ngai na yo toyebi babengana bango mwa nde bakóma te. Bango nyonso na bajanvier wana, janvier akóma nakamta liboma moko boye, minunu ndire moto, ndire zombi moko boye, ndire forme ya motu kuta eyeba. Karine asali deya combien d'années na Poto? So ake na 2 ans. Jael Show atikala azwa se mine ya moto ya maboke emo, eza ya moto ya maboke emo, eza ya moto ya miziki, eyebana te nani akenda obotongo kuna na Joburg kuna. O boni boye o Karine ye bazalaka te, aza zozo, aza moto na chaîne na ye te, amemongo na chaîne ya motu mosusu mpo aloba ke libala Karine esalama te, libala Karine ebebi. Lokuta. Nga na oconfirme yo etake Zenga Mambu de la presse, Zenga Mambu, mpo nga na ozenga makambo tu ya Karine. Baautorité baye, batie autorité, bachinois baye na kichinois, me nga sikoyo naoya pene na Nzenga Mambu. Nga naoya ozenga makambo oka neti moto oka René Abiri. Mwasi aboyi ake bala na mobali mosusu mpo ani? Mpo mwasi aza fan ya Karine, abe kodecevoir la baronne te. Tala niveau tokomeli. Mais ntango balinganaki, est ce que Karine moto alingisaki bango? Est ce que Karine moto asalaki mwasi bolingo ekɔta na motema? Karine moto asalaki balingana te, alulelaki ye mpo azalaki pembeni na la baronne. La baronne abi te na osokola akoma propre, ezalaka. TV tosabone sedola e mokonzi ye bebe sucré, ozalaka no bololo te, kasi sukali bebe sucré. Moto fe na kati ya MLTV 1, toyebisa bino bosabone massivement parce que banews oyo ya moto moto ezobima na kati ya MLTV. Là, je salue mon équipe technique très bien na nsima ya bilili. Napesi mbote ebongo mingi na ML ML Omele Omele atukutuku Fatia. Namoni bongo Jansi Lelo, la carte illimitée. Jansi Lelo, nazolela nabeta ta tour, namona Wester carte électeur evandi trop na kati ya poche, ezosala mosala nango te. Jansi Lelo, partenaire privé katakata nde tosololaki. Lelo nayambeli bino Clarisse Plasma. Tomeka kosolola na Clarisse Plasma. Baatake mpe Karine Mokonzi trop, balobi mpe trop, babelobe na babelobi. Tolobaka na bino qui dit vrai, qui dit faux. Toyeba no kosolola na Plasma. Est ce que aye kotumba Karine? Alobi azoloba vérité. Bozala wana, boyoka vérité. Karine Mokonzi, osali mokili nini? Soki olobaki mpo na rythme samu, oui, c'est normal. Soki olobi lelo mpo bamusicien ya Aigle bakimi, oui, c'est normal. Tosolola masolo lelo na mon invité sans plus tarder. Nsima ya bilili, fungolela ngai ye. Bonjour, bonjour Clara. Bonjour na baabonnés nyonso ya chaîne oyo. Bonjour mpe na ye moko la patron na ML Sucré, bébé sucré, mwasi ya elengi, otali mwasi okumisi Nzambe. Bonjour mpe na masa na nga azolanda nga depuis Paris, na kati pene en pleine Paris wana na France. Enji Sukari, Enji Sukari Mpiana, motema ya Didier Mpiana. Enji ayaki Kinshasa, basantaki mpendake Enji azalaki awa. Isabelle grand prêtre mère, s'abonner na chaîne oyo mpo elonga Plasma mpe deye ekotaka kotaka awa, tala kaka, esala vraiment bien makasi. Plasma, tosabone mpe massivement na Plasma mpe aza mpe na oyo ya ye mpo ekendaka bongo, ekeye ezongi. MLTV, bebe sucré ye. Tomeka kosolola Plasma. Balobi lelo baseki libala Karine, balobi Karine abalaka te, Karine akotaka mabala, azwaka nde bachéri, akotisi bango na ndako na ye. Mais lelo bato balobi Karine Mokonzi akobala te, eza kaka mascara. Oh, mais bazozo makolo kilo, tokofula bino te. La Chine, la Chine, bamama autorité, hein? Bato tu oyo bosutenaka Karine Mokonzi la baronne, mama Chateau, eh, mama Coca Cola, eh? Karine ana teinture banda motu ntina likolo, eza teinture moko lokola Plasma. Donc aza te lokola bamutu mosusu. Omona mwasi aza lokola apakola, asomba saki ya nsima na ye 17 000, abomona ndako yango apakolaka te. Karine akoti libala te. Karine, mobali na ye Tigre Feli, qu'on se dise. Mpo baomona ne ekendele na bapriere oyo ma Charlotte abondelaka. Karine akokota libala yaka tovanda te. Sedola yo ngai na yo toyebi ke Karine a chérie. Nde nga na chérie Karine a chérie. Bilobela omoni ba musuomba ba lesheki ba zozo ba makolo kilo basi oyo batonda batonda mal chance na utiliser bango terme mo boye ba mpoka batonda mpoka na nzoto ta bamoni moto aolonga bakoma babimisa mwa kimfiafita mo bata keto voilà bata keto lokola moto ya keto mosusu wana aliki pekapeka akoma oloba o Feli azala mobali na ngai na kala ezoyebana te Karine azwi mobali na ngai te ndeti kipekapeka kipekapeka abota bana mibale papa bana na ayebana te. Clarisse Plasma tokata mwa moke totanga kombo, mettez le point sur le i kipekapeka théâtre. Bongo na obange kipekapeka théâtre te o nani eloko oyo kutu komona ngo ezalaka nini? Cynthia Kapashi mwa mwasi azalaka nzoto poussière wana. Cynthia Kapashi a moto akozwa courage ya koloba ke Feli azali mobali na ye. Ozwi mwa mwasi oyo akuba wana aza na Afrique du Sud, aza na Joburg kuna kote babwakela bato bambasu, kote babomaka bato, bapasolaka bato bilongi mikolo nyonso na Afrique du Sud. Jael Show asali voice moko bazomibatamisa na se, donc asali voice elongi emonana te, atia yango mpe na chaîne na ye te, amemi yango na chaîne ya motu mosusu mpo aloba ke libala Karine esalama te, libala Karine ebebi. Lokuta. Nga na confirme yo etake zenga mambu de la presse, zenga mambu mpo nga na ozenga makambo tu ya Karine. Ba autorité baye batie autorité, ba chinois baye na ki chinois, mais nga sikoyo naoya pene na zenga mambu, nga naoya ozenga makambo tu ya Karine. Mutu tu akokosa na maseki na minute oyo na Karine Mokonzi, nga nakozokisa ye, akozoka makasi. Baje kutu te mpo asali bango eloko te. Plasma qui dit Karine qui dit Jael Show. Babi soki babale na biso ke ngolo na se ya mai azobela fo ndimela ye. Karine na Jael Show bakabona kala. Karine yo oyebi Karine asali deya combien d'années na poto? Bato baalanda biso. Karine asali deya combien d'années na poto? Soki na 2 ans. Jael Show atikala azwa zemi ya moto maboke, emo eza ya moto maboke, emo eza ya moto ya miziki. Eyebana te. Nani akenda obota ngo kuna na Joburg kuna. Oh, boni boye. Oh, Karine ye bazala te, aza zozo, aza moto ya keto. A moto ya keto, Karine a autorité morale ya Jael Show. Ayebi yango, Karine ando teke lokwa lipa. Atandi na mesa. So moto abengi abi allo. Tindelanga pecho wana bozala na ye wana ese te avana tindole virelenga na mbongo. Avire! Po pecho wana akende. Karine ando teka, aza autorité morale na ye. Abanga ne aloba kutu ebele te. Aganga te. Omoni courage ya bomoto eh. Yango mona ba Jael Show wana ba ofungola monoko ba oloba. Po Karine ayebi Jael Show bien ndenge ateka banda oteka teka ye. Mutu longa akipeka peka to Karine azali na Kinshasa akipeka peka ndo oloba eloko te. Banda lelo tilo banda oloba eloko te toyebi te so azala wapi. Toyebi te. Azalaka na Kinshasa mais ando oyokana te. Yango ozomona libala ezali. Nga na confirme noke libala ezali. Karine akoti libala te, mobali nende alingi ke mwasi alingi kitoko mingi. Amoni ke poto lokola aza star, yo oyebi Karine a star. Lokola yo star, nga star, Karine a star. Biso fi na biso ba star ezalaka ndenge. Mona mobali ozolingo, mobali ozolingo, mobali ozolingo. Faut Feli amona ke pour a sécuriser maman. Faut bazala na ndako moko na mama, po basala makambo ya libala. Na namoni zoba moko bazokoma na commentaire aoloba nini ke o Feli ana eloko te, Karine amemi banzungu ne yango akelambela kuna château. Ah yaya, château te, ondimi mpe château ya mundele. Mundele akentika château na ye mpo Karine avanda na jardin. Karine na mundele bayebani. Confirmer que aza na château, pourquoi pas tomoni vidéo moko bazwi pena château. Quand on dit de château, faut tomona penza. Abuti oposte eloko moko boye awa. Na chez Mokonzi officiel botala yango. Avandi bavandi na nini na comment dirais-je na jardin, batie ba fruits na bango likolo ya mesa, bavandi wana. Karine akangi photo moko apesi ezwi eka ndambu boye, mutu nyonso ayebi ke wana eza Karine parce que elongi ndambu emonani ate elamba pembe, eza château. Balobi wana ezalaki epa na bango te, bakendaki nde kobeta tour. Bilobela bato ya keto bosuka, bato ya keto nayesi bino, omoni bino mariage oyo Karine osala ezala te kobanda na Maatumba abota bana papa ayebana te. Maatumba nde nani? Rafi Ntumba. Maatumba tobenge Maatumba. Mais Plasma olati likambo ya Karine Mokonzi makasi, omoni mwana wana ayebi oloba te, asalaka base, ana chance, ana makila ya kosala base, mais koloba boye oyebi Karine akoka oloba te. Sikoyo toomona bakosele ba makambo trop, bakosele makambo. Tala eloko lokola neti moto lokola René Abiri. Mwasi aboyi ake bala na mobali mosusu mpo ani? Mpo mwasi aza fan ya Karine. Abe ko decevoir la baronne te. Tala niveau tokomeli. Mais ntango balinganaki, est ce que Karine moto alingisaki bango? Est ce que Karine moto asalaki mwasi bolingo ekɔta na motema? Karine moto asalaki ke balingana te. Alulelaki ye mpo azalaki pembeni ya la baronne. La baronne abi te na osokolo akoma propre, ezala calme. Mo nde ezalaki. La baronne abi te na osokolo aza pembeni na ngai, lokola ngai azalaka na nga moto ya propre na moto ya lumière, na okomisi ye propre. Omoni Karine banda bengana bango mwa nde bakoma te. Bango nyonso na ba Janvier wana. Janvier akoma lokola moto ya liboma moko boye. Minunu ndire moto, ndire zombie moko boye, ndire forme ya moto kuta eyebana te. Mais pourquoi pas Karine avakende avandaki na bango, bazalaki na ye, basungaki ye, basalisaki ye mpe atikela bango mwa ntuluku moko boye ke bana mai botikala kobosi. Baza na droit mpe faut mpe bakatana basala makambo na bango. Atikela bango eloko neti nini? Eloko nini bango bana poto ba Chinois boyebisanga eloko nini Karine faka atikela bango? Apistonaki bango déjà, akutanisaki bango déjà na bato, lelo baza pembeni na Wata. C'est grâce à Karine. Donc qu'on se dise la vérité, yo nayebi yo déjà na pembeni na Wenge, to tobenga yango deya Wenge. Po misie moko ta Wenge na bao balongwa na bao bazali Wenge, tanga Wera ayebi yo. Yo na la zamba okotika kofuta ata 50 fois te, ndenge nafuta 50 fois te to nonokela zamba. Ndenge moko na yo. Mikolo bakomi na Wenge, tanga babenga yango Wenge. Sikoyo mikolo tokomi na Limete. Sikoyo bana wana pembeni ya Héritier banga bapusa nde misala baronne. Balo te ba poussière. Yango moni batika kutu bakoma kofinga makambo nango, bakoma kofinga Saratola mpo bazwi ye mabele pete. Nga mpena moto eloko lokola Janvier to abiri akosema seki nanga plasma boye. Ah yaya. Mais plasma soki moto fe na kati ya MLTV ya boye ezalaka na kati ya MLTV mpo boyoka plasma ase déchaîné. Totikeli ye mpena lisangu lelo, tokoyeba mpena vérité. Plasma balobi Clarisse Plasma, yo na Karine nano bosolola te, yo moko ose forcer relation na Karine mpo yo mpo bandaka kotake Karine. Non, Karine tobandaki kolobela ye na batemps. Omoi neti temps oyo ndenge afingaka mwasi awera, parce que mwasi awera aza afingaka te, mais bapropos oyo ye atenaka par rapport à mapata, ozomona tobanda comprendre yango te. Tozomona kaka alobi, mais oyo mpe ndoleka na se toyeba ye mpe te. Mais ezalaki déjà manquement. Eza église te. Oh, ngai na mokolo ya Karine, ocomprendre? Ngai na mokolo ya ngai, soki naoloba makambo ya Karine lelo, eza mpo bamakambo mosusu toomona ingratitude ya malamu te. Ngai nazenga mambo, ingratitude eza mabe. Motu lokola René Abiri, so alati pantalon ya bien, eza grâce à Karine. Jael Show, soki alata mwa talon ya bien, alata mwa elamba bien, Karine. Mais Jael Show awutaka déjà Afrique du Sud, abine pas. Ayaka bien te. Abinaki, abina na nzembo nini, na clip nini? Yo yebisanga clip yango, tobeta yango sikoyo. Yeboyela bayelanga telefone, tobeta yango na YouTube, babimisa clip wana oyo Jael Show abina, tolakisa bato abina nzembo nini to générique nini. Tala, botika kokosa bato. Bamonani bato grâce à Karine. Karine, biso toloba, totaka Karine par rapport à makambo ndenge atakaka mpe mama ya bamaître Mbata wana. Eza mambo esi eleka lango. Lelo Bercy yango mpe Karine lelo aza mpe na héritier te, aza mpe na héritier te. Lelo Karine mpe lelo mpe aza na lisusu na kati ya makambo ya latine te, aosala makambo na ye. Nga so na bamakambo Karine, Karine afutelanga ndako te, Karine alesanga te, atangisa mwana na classe te. Ntango moninga osala likambo malamu, bino moto azwi mobali na yango bala, ekomeli bino na eloko moko boye. Soki Karine asala eloko, banda na baniko abima na mibali ya bien te, atiki dondi Fifi si wazwi soki nani centimètre centimètre, aye Kinshasa awa na Fifi siwa, malewa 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 malewa. Mais banda bakalinga mibali ya bien te. Lelo Fifi siwa aye osenga pardon, akota na la Chine. Nga na kaka mwana yango kaka mpo aza mpe kaka Karine aka moto ya malamu neti nga boye, okokota te. Eza nde mwana oyo mosusu wana, mwasi oyo, mwana mwasi alongolisi mobali mosala na orchestre Héritier, aloba buzoba ebele, masengi pardon, lelo balimbisi ye. Mais baRené Abiri bakozonga te na la Chine. Lelo soki Karine ye moko adécider, baRené Abiri, baJanvion, baJael bayokana? Jamais. Akokangisa bango mpo akende na bango wapi? Eh, Karine aza na population na ye ebele, aza sur esika otia Abiri te. Abiri aza lokwa microbe na kati ya la Chine, akozala te. Bajunior dao baza na, akozala te, baza batraître, so bayeba oya mpo baya otrahir. Mais nayambaki mpe Nicolas Mokonzi, alobi entre Jael na Karine eloko eza te, bato batika koloba. Akosi ye. Nicolas Mokonzi alobi bongo pwani abomba, pwani abomba, pwani. Nicolas abi aza bureau na bango akati ayi bavoice. Alekocu te, alekecu te. So Leketchou Leketchou aleka émission aloba ke Karine Mokonzi na Jael Show baza lukaki Leketchou yo na Leketchou bosola. Luka Leketchou yamba une émission tuna ye question wana. Tuna ye question wana. Mais Nicolas pe azalaki ya kati na bango kati na bango. Mama Coca Cola na confirme yango te. So bayokani so bayoka se Jael na sen Karine pardon. Akoki rando te. Po akoka te. Mais Jael pe tokende tozonga Karine ye moko moto alukaka non Jael po baboma rando ya kala oyebi. Oh papa soki alukaka alukaka wana ezalaka te wana wana le temps passé ne revient puis na minute oyo Karine aza na plus 30 soki 32 eloko te nazoyebi biso makambo ba Jael show na ero boye bakomi mikinza baza so eloko te bakomi mikinza aza eloko te. Mukolo mwana pa aluka mwana na Kinshasa. Merci, merci beaucoup. Les bonnes choses ne durent jamais. Tu sais que nous avons 15 minutes à Pamba. Ngonga ezolanda biso plasma. Tokozongela osu na volume 2 nango. Tokozonga, tokoyamba yo na Nicolas sur place. Bo démontrer biso po Nicolas kobimisa ba voice. Eh. Yo pe obimisa ba voice o Karine atindi alakisi ya ye na Jaël bazosolola te mais Biso toyokaki ye na Jael problème eza te mais comme conseil okoko pesa entre Jael et Karine pesa ata mwa conseil soko okopesa. Karine a deya femme légitime lokola nga place bako traiter sous na Jael Show te. Jael Show azoteka nani? Jael Show azoteka na bord. Baoza baosangana sous te. Karine aza mwa ba camarade bakomi basa mabala. Ba mwa te na changer elateli. A changer elateli a changer en tout cas tigre pena félicitations. La baronne akomona ta bango ba bilayi. Akobomba nzoto tatouage emonaka so alati elamba awa. Eh en tout cas ba feli ya yo pena yango 10. Wape ya mobali okitisi pena la baronne. Donc conseil ya te. Internet eza église te. So ofingi mutu na TV ba ofingo na TV. So obundisi mutu na TV ba kobundisa pe na TV. Ndenge ba ndenge centimètre abetaka Mike Lokamba alinga akomisa mulayi bon eza mpe na ndenge moko mpe bao batikali so ba continuer ndeti ngai nde naza mpe ngai yaka prête soki okosani liboma na ngai na makambo na ngai nalobaka boye naloba yango naloba yango te ko mpo Karine afuti nga te ngai na fia nzala te ngai na fia nzala te so okosani liboma na obeta ata nalobaka na pratika bokanisa nakosaka Ozwa pene lomo bena balolo pena be gi olie zelo ba jete. Faut oyeba ko respecter batu. Respecter muninga ta muninga aza na succès na ye ndima ngo. Azala azala autorité morale na bino. Chaîne nini yango oyo nano te bazwa elongi ya Karine batie batie miniature te. Nani te. Nani yango atia atia nanu te kazwi kasali oh, eloko moko boye Karine Mokonzi asali boye Karine asali azongisi boye azongisi boye azongisi boye Karine asalaka ba chaîne na biso etalama tondima yango ngai nandimi na ngai yango nandimi ke Karine Mokonzi moto asalaka ba chaîne na biso etalama oyo sikoyo alobaka oza zoba mpo ani osali olobi bongo nakobeta yo nakoboma yo. Plasma na kobombela yo ba archive oyo oyo olobi lelo oyo okumisi Karine lelo ulobi soki mobali ya Karine arapelo eloko oyo tokozonga awa na plateau ya MLTV mpona kotielo ba image oza sire na bomba yango. Oh mais bomba bo par rapport à quoi que Karine babala na tena na tigre. Si. Oh babala na makasi. Eh libala eza eh abala na fête pe biso pe tosala fête awa na Kinshasa. Ba infiltre nde baya te po tobongama mpena makasi po kobeta moi ekozala kuna tokosala fete na biso tosepeli malamu tozotala direct ya libala totiango na écran géant tozomela tozobina masolo nyonso ezokende bien mais ba infiltre so bokosaki kaka yo bobebisa feti wana bokomona mais libala ezali ngai na okonfirme oyo libala ezali. Merci beaucoup Plasma libala ezali napesi mbote mingi na maison couturier. Hein, maison na biso oyo esalaka MLTV est monté monté Blandine Confoncture Blandine Confoncture soki olingi otonga olata kitoko bamomi obeta libaya oyo pene oke na mariage baluki modèle babi ewuti Chine to ewuti wapi yaka kaka na Flambeau Kabamba en face ya hotel Ndolo en face ya Ecole ya ba musulmans, otali mopanzi ya diagonale nango, salle oyo balelaka bibembe, espace bon marché, otali Blandine Confocture, okomona maison oyo ezopesa basi valeur mpo mwasi no alata na libala, ba voile ezolata masu te. Yaka na Blandine Confocture, okomona nde bakotongela mwasi na yo libala. Bakotongela ye elamba mpe bato bakamwe. Plasma mwa bambote na yo mibale misato. Ouais, bambote na nga na vie na nga Kazi Chamala na London, eh, papa na Grace quoi. Vie na nga salaka nde tolobaki wana sala yango pende esala nga bien. Master na nga NG Sukari motema ya Didier Mpiana, garçon Stemay balobi Didier Mpiana atie bango motema likolo ya songe. Eh, mobali ya Stemay quoi. Master na nga Isabelle, grand prêtre mère motema Didier, umela ma copine, umela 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 mama 5 étoiles. Wana namoni lisusu nabwako ma belle sœur chérie Anita Ndoma, l'impératrice Anita Ndoma, motema ya fils Kandolo na kati ya Bela Bela. À mon chéri, le papa de mes enfants, Dodé Mavumisa Jean Pedro Motona Nzambe, baba, vieux nanga le blazo la kanda Nzambi, Oumela mon vieux, Antosha numéro, Michel Diasonama, esi ekomama, plasma na bino yeyo, check. Check, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Namoni bongo, Nadine, mwasi ya mbeji, otali mwasi okumisi Nzambe, olobi non, o ba créa ye, to ba déposa ye. Mais aza motu. Mwasi ya pembe, mwasi ya taille, place mato telema na biso tokomi déjà koshite. Mwasi ya pembe, mwasi ya taille, donc otali pena nzele, olobi ke ça va. Boluka ye te bino bozalaka bongo, c'est de la pesa biso numéro na ye, tolingi te. Bazozo, elobi plasma bazozo, na boyi bosenga numéro. Tendresse Dibingala, sirène, mwana muluba, loketo pete pete, mbisa aquarium. Tala meko simba te, Tendresse Dibinga, yoka Taylor Vanda, mosok, boni mwaso sepeli, bazozo, toko fula bino te, mais toko, boko beta mande. Boko beta mande bazozo. Là, je salue bébé Sucré depuis Belgique, namoni bongo Chief Mata, bambote na yo yango wana. Mon équipe technique, bien, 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 bien reçu pour bomona bilili oyo ya kitoko boye. Wana faut bomona atukutuku Fatia. Apumbwe Fatia. Fatia atukutuku Fatia. Na sima bilili ezali bongo Fatia, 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 Fatia. Mwana azo sakana, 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 sakana na ba image na MLTV pour bomona biloko ya boye. Faut bosolaka na bébé Sucré, bosola na Chief Mata, bosola na Jancy. Jancy. Ah, boye billet. Partenaire privé. À suivre. Brrr. MLTV, to s'abonner, c'est de la et mokonzi. Bébé Sucré, ozalaka no bololo te kasi sukali. Bébé Sucré.